BBM, Bibiche Mbombo officiel, toujours à la pointe de l'information. Abonnez-vous, likez et partagez. Bibiche Mbombo officiel, votre chaîne de référence. Hello les amoureux de Bibiche Mbombo officiel. Est-ce que ça va chez vous? Nayebi ke boza ebele partout dans le monde ya kolanda biso. Merci beaucoup na ba abonnés nyonso bozo bozo s'abonner chaque jour. Merci beaucoup, merci à vous. Et nazo proposer bino audio boyebi affaire ya Manike na Cindy. Manike bakangi ye, aza sikoyo na prison. E leki propre ya Babia aleki aéclaircir biso concernant relation ya Kisinjora na Babia. Est ce que aza ndeko na bango propre? En tout cas, aleki ye moko, kombo na ye Landrine Ndonga, bana bakoli na Njili, na quartier 9. En tout cas, bolanda audio mpe après ça bokozwa audio ya Jonathan, mwana ya Babia ya liboso. Video wana bokozwa yango aexpliquer, donc bino mo boyoka na matoi na bino sans ke nga na commenter. En tout cas, suivez d'abord ça. Je vous retrouve prochainement. Bo s'abonner massivement, bo partager balien émission na biso. Merci beaucoup, je vous retrouve next time. Bye bye. Le papa na biso, le fait Babia Ndonga oyo déjà tika biso, omeka na koexpliquer nga bondeko nini bino bozala nango na Kisi Njora? Nayebi te, eh. Olobi? Nayebi te, toa famille ya mosika. Ah? Nayebi ye te, biso na oyebi, eh. Bon, bakoko na biso nde basangisa biso, mais mpo nanga mpenza, bon, namona kaka Kisi Nzoka balasaki na TV. Nga nayebi ye kaka, bakoko biso nde basangisa biso. Nayebaka ye kaka kombo ne Christine. Bon, mambre mosusu etikala, nayeba yango te. Ah, mais koloba boye te. Biso toyebi moto abokola Manike na zemi ya Babia, ya Prince Babia, ezalaki Kisi Njora. Yo Ah? ye Nayoki te, bande. Moto abokola Manike na zemi ya Prince ezalaki Sinjora ti abi vie ya Babia, ayaka kotikela ye ya Manike na zemi. Yo monana te. Yaya, bolanda monene te na mwana moke, eh. Ti baprince babotama, eta mosunga na kozala, ezalaki ata na ba 14 ans. Donc ebola Prince zemi ya mama ya Prince na nde. Ah, yango Njora abokolaki eseki. Abokolaki ye te, malgré tout nazalaki mwa moke, me nayebi tu ezoleka mpe naomona mpe naoyoka. Ye abokolaki Maniki te. Ye abande koyamba Maniki na papa na abande koyamba Maniki na papa na Prince na ndako na ye mpo amelisa bango nde drogue. Olobi? Boyoki. Te, mère, eh, mama na ngai mbuyimbuge de Paris, hein, Israël de Kiz, mes sincères condoléances, mère. Bandi ano eloko olobi, olobi ande oyamba moposa na bango nini? Na intérêt. Na ayebi intérêt. Ke Maniki oya bambongo na ye, Babia oya bambongo na ye, akokangela bango chambre. Po apesa bango nini? Bamela drogue. Mère, so tozoluka toboma moto, yo makambo ozoloba, Nzoka susu ntongo ya koyoka yango omoi te, ya kocréer bamésentente. Tobanga tele te. Ok. Aleki biso na kitoko te mpo ye nde alekaka batelevizio. Soki aza nzora, aza nzora na ndenge na ye. Bakobenda mama leki, mama leki mpe aspect ezali donc. Soki aza nzora na ndenge na ye. Ok. Biso moto ande oleka na televizio ezalaki Shokoro. Shokoro alingaki biso te, bafamille na ye obie bandeko na ye. Nasimba liboso bomona ngai mbala liboso, tozala na pasi na motema. Siko pasi yanga, namona ndenge obanda te ke naleka na ple ata na tele, naloba problème ya Babia. Si Babia kufa tia ti lelo 8 ans, 9 ans, non, namona ndenge obanda te. Nzoka so oyoka yango sentiment nde botangaka komba Babia, biso tolelaka. Nzoka boyebi shoko biso ozala no, boyebi mitema na biso ndenge ezoka. Nzoka ngai naya combien de fois na ndako nokomena so mpo na bana oyo. Nzoka yo na Babia bolobana te. Babia tia koti mabele. Nzoka yo na bolobana te. Yaya, oloba mpo ani nalobi boye, yo mpo otia yango, nga mpe natia yango mpona soki biso nyonso tobangaka televizio te. Botyaka nini? Nde atiaka na televizio, apubliaka bana Babia. Nzoka biso obangako te, toyoka nde mpasi na motema nde ndeko na biso akufa. Babebi nzoka nde biso olelaka, nzoka bipaso biso oyoka nde bana biso akenda. Docteur, naomona Prince, naomona Babia yango mota natayaka, namoni Manike olobaloba, namoni olobaloba. Nzoka so tokipa bino te, toyoka mpasi, tomona nde nini obanda likambo yango te. Nzoka oyebi te, yo moto obebisa Prince. Ah? Asenga ngai Prince na 5 heures akoma musicien. Po lelo bando obundisa Prince. Nzoka Prince na mwana omwana mokola Prince mosika, eloko nini obundisa Prince? Olukani pa Prince. Nzoka yo olukani pa Prince, pa bana Babia, oluka nini? Babêtises na bino bosaka, bosala na bino na bino. Maniki nde bolia na mbongo na bino. Pourquoi bokozwa likambo mosusu ndeti na miniti oyo eya likambo ya maniki na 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 na, na Cindy hmm? Ekoti prince na nini yo publiaka prince ofingaka prince nzoka trop c'est trop na ya ndako no nakebisa oyoka te nakuta na banzela na tuna oyoka te nzoka ngai tokoma ntina banzoto mpo na prince oyoka te nzoka so mwanga alobi boye koregrete te pa mama eh, trop c'est trop yo na babe bolobana te babe ti akuti akoti mabele oyo bolobana babia te eloko nini na bana babia ya yambo mowei balia eloko nini te so bolobana te nzoka yo lembonga babia ya liwa ntina suka mpe okontinue okotika te nzoka babia okango un jour oyoki nga na nzambe na nga na lola yo bunda na nga ndenge obu motema ya mutu eh eh njoro sepe nde manikaki prison hein? Osepeli eh? Na bakangi ye yango bato bakomela awa na yango epesa mpasi komona moto aza na motema lokola ndoki donc moto aza na motema moko donc je peux non nayebi te Ah, nayebi te ke nzambe basala mitema boye hein? Nayebi mpe nzambe non non namoni vraiment ke eh, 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 te bamutu mpe mosu okozala osolane na ye akoki mpe koboma yo bofandaki naye ozongi ndako oyoki libumu mpasi problème ekomeli yo me bakoseli mpe bato mosusu bafandaki na ye tone motu oyo kaka ozalaka na ye na efe oyo touti komona lelo oyo Hmm? Mais fait oyo tomoni lelo oyo lelo na parquet soki lelo tokomi na parquet soki ezalaki basambisa bien manike na ngai aza kuna il fallait bainterpelle mpe njora comprendre fallait bainterpelle parce que ye nde moto aluki nyonso ekoma betaki ngai eza lokola ngai na swai na petit na ngai point tozoswana na ndenge ya normal yo ozwi bavoice wana otindeli motu oyo motema ata okangisi manike eza nango eloko moko te oyo eza nango grave eza nango kaka mokili comprendre baprécaution lelo lelo njora oza baprécaution te ke lelo problème soki ekomeli manike Manike ya na famille hein. Ape na bandeko, ape na bato, ape na ba camarades, ana bato nyonso. Vous comprendre? eloko lelo tosali yango mpona eza kini me boyebaka ke manike mpe aza na famille na poto tokokontinue yango ntina poto ocomprendre Pona awa tomoni ke tomoni no nini sikoyo to pe oyo ayebi bana poto tokoyeba sikoyo ntango ye pa kokende poto nde akomona place nini ke mutu nyonso azalaka na bato akondima te ke eh, mpona mani ke nakomi boye parce que lelo tomoni ah jipe ye bapolisier baye ah, bagangi base akende akende makala kolala te Balingo kaka boye, kaka boye. Ngai awa na parke lelo. Natali kaka namoni ah, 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 te mpo nazalaki yango koloba te. Tolo kaka boye. Ah Nzambe, wa bana wa Nzambe ya bana ebele ya koloba eza lisusu te. Na miniti omanike na prison. Bato basepeli, bato babeti maboko. Merci. Merci. Mais tokokufa te tozali tozali par rapport ya nalobaki yango na ntongo tokoya tokokutana na oyo nyonso tokokutana yango na, na parquet tokomi na parquet tomoni da tout ezalaki de établi donc euh, autrement osala eza te BBM, Bibiche Mbombo officiel, toujours à la pointe de l'information. Abonnez-vous, likez et partagez. Bibiche Mbombo officiel, votre chaîne de référence.